Pala, Mokano na Yahweh, Libala Roma Kwela, Mobeko na Yahweh, oh, oh, Libala, Mbasimba Kateo, Mbakabola Kateo, Isenga Kakimia, Mbosembo, Beko Mikiti Saye. Na Yahweh, Libala, Masimba Kateo. Mama, ebi sabiso. Pona nini mbinzo yo kasi? Papa, le peu sa mokola lesi. Toba lesi. Toso yo ka ote? Toba lesi, le lo mokolo na isi. Toba lesi. Toba lesi? Mama bibi. Aha. Asi kolonga, di na iya, kopi so mokano na yao. Moni melo, moni basungo ya mikline ya mbinzo. Vrema. Sane se mokasi. Ya solo. Okay. Mapa. Si togo yo ya ngolo nami ko mapa. Ya ngoba ba ko jana. Ya si togo ta de la mona na biso ba ko jana. Ba ko ka na yo. Na biso jo mona ki toka si na mona ko pesa ndemo. Na mona ko papa ko ko ki ko meka na yo. Na ko bali pa meka ka chimo ya mofu ya mwasi na ye. Okay, c'est bon. Eza ni fumwa e kende ngolo. Il y a un peu de temps, papa. Bon, et j'ai un peu de temps. Ma mère m'a fait ça. Tu es bizarre. Je suis un peu de temps. Ezalaka solo esengo, tango likambo ya libala, ekokisamaka kati na moto. Lolenge yawe, moko kisi ya libala, alobaka ya ngoma. Libala, solo jali malamu, ya solo jali malamu, ya solo jali malamu, ya solo jali Nino mukano eko kisa mine isengo. Tavo kuwa tuna yao. Yabi, ya kaga to. Kumunanga umbe? Umbe. Una nwezi iji. Kozi ngongi zi maa. Anatu tagi ya mudi yeji. Kwa kutikila kikani kanake tizeta. Zeta. Kuwa ye kiesi. Yabi ya yeno. Kekuta ye. Kekuta ye. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Oh mambo yana lokwenda sokedini. Eto lege itoka kwenda no. Au kuvo wo mukwenda si. Wo mukwenda tu mwesinga mukalla. Ngo mumve. Wa mbuta aiza bana kingana kimbosi bo. Don le kanta. Ipoko langa nta. Nta. Mama. Kuna ke kanta nta. Wa mbuta
Tonda,
tona yengindu kenaza na kuna yetona ko yengindu kufasa ufangi la kia fulipo mwono kufangi la kia kefu yeye tutongu tuwalu kinidia enande nanda kana nambu kukipo kwa mpo kungambo te kufo kungambo te kufo yose binoko kungu nita kufo la mama Et ton bien écala. Lucola Lucia. Lucia. Nanga, Uta Lela. Et Navakalanga, 15 long. Navakalanga, quoi, enke leko. Kovaye, Louisa. Ton de l'eau, tu fais un peu de danse. Awamuta danse. Danse, il y a. Thank you.
kokela mwasi mwonzenga mwasumi ya Adama Adama sepeli ya mwoni ye maloli oyonde mokuwa ya mikuwa nanga mwasumi ya mwasumi na oyonde libala ya bosebo Wow, you say it, you
Wange yevomelo kuka kwa kwa kele mbwa zila. Mono ku Brazil kele mbwa? Mbwa zila. Mbwa kele kala, mbwanga ina sheki. Atuni ni kala, kala kwa kwa wafu? Wafu. Hey diko, anaka luaga, ikonde diapo?
bala ya bana na nzambe. Na elanga na edeni nzambe ya salaki mobalie amona kiete zalaki malamute asale la kie mwasi mosungi pe mosali sina ye ye wala bengi ewa ye po azala la ye kino liwa natango mpasi mpe na bisengo oyo e na nzambe libala e na kimia esengo na libala oko oyo oyo e na nzambe libala e libala o libala re Katina libala mikakatano ya kandebele obalilingaka mwasi na yo lokola ya waloba na edeni ye mobali ya kotika baboti baye mwasi mpe ye lokola ye bakosangana bakokoma se moto moko tala esengo na libala na bango oyo e Libala e Esengo na bango Esengo na libala ngo Oyo ye ye Ah libala e Libala e Libala e Yeba keloko yo libala eke Mwana boye bimpe boyo kanyi Mama linga mobali yawe aponeli yo Papa pelinga mwasi oyo e Oli ngompe boyo kanyi Ezala ha kati na libala na bino ae ae Bande ko bako kise mokano na mzambe na libala e Esengo na bango Nakosenga na yo nzambe Obambola bango Kati na libala Libota babo kilo bako chola yo Ya yo elikia sena lusambo Yebate mikakatano Eko zangate na libala Bolingo e bomba kanyos Bolingo e Bolingo e zimba kanyos Bolingo Zala na pasase Yandako e bimalibanda te Bolingo e bomba kanyos Bolingo e zimba kanyos Zala na pasase Yandako e bimalibanda te Bolingo e bomba kanyos Bolingo ezi pa kanyoso Zala na pasyase Yanga koe bimali bandate Ibala ya bana na nzambe Ezali kokota bango na baba Tala ndenge bazali kongala Ebele bazali kobalisa bana na bango pona mbongo Sinde koyeba Mosolo ekoki kosombe esengo na libala te Esengo bobele nzambe mutapesaka yango
batoto ba Mungu. Pole pole, pole pole, pole pole tutafika. Na babali banso sekele ya kati andaku kobimisa kalibanda te. Wapona bozangi kimya Kobunda ngo epayo Koswana ngo epayo Na kosalela yo boni Naleli epana yo yawe Mopesi na kimya nalibale Naleli epana yo yawe Oke misanga Ibala ya bana na nzambe Ezali kokota bango na bapa Tala ninge bazali kongala Ebele bazali kobali sabana na bango pona mbongo Sinde koyeba Mosolo ekoki kosombe sengo na libala te Esengo bobele nzambe mutapesa kayango Batoto ba Mungu Pole pole, pole pole, pole pole tutafika Na babali banso Sekele ya kati andaku Kobimisa kalibanda te Wapona bozangi kimya Kobunda ngo epayo Koswana ngo epayo Na kosalela yo boni Naleli epana yo yawe Mopesi na kimya nalibale Naleli epana yo yawe Oke misanga Ibala ya bana na nzambe Ezali kokota bango na bapa Tala ninge bazali kongala Ebele bazali kobali sabana na bango pona mbongo Sinde koyeba Mosolo ekoki kosombe sengo na libala te Esengo bobele nzambe mutapesa kayango Batoto ba Mungu Pole pole, pole pole, pole pole tutafika Na babali banso Sekele ya kati andaku Kobimisa kalibanda te Shoot.
Monsieur. Yeah.
Yeah.